Seigneur des anges, de ton du Congo, pour te dire aux alibou, pour y bien dire mon peu comme on a battu. Oui, toujours ça, la mono, et ce zéro qui, tu peux te poser la refuser, sous ma scie, n'a pas moment différent, n'a pas vie différent, et sous ma scie. Toujours ça, la voix pour un king, le coup, on peut m'assanger les hommes de paille. Moment où il y a sous ma scie, il y a partage, il y a enseignement. Ma kila na yo sous ma scie, où il m'a prouvé nous autres, pas apôtre Pierre, Jésus. Poussé par les Saint-Esprit, où il y a prophète, n'a pas apôtre, baloba qui sérieux, Jésus Massia. Yo pe o pushe Yesu Masia metuna pe biyano nyo siko bimana o yesika po ete bisoto lo bana pa na Yesu Masia ngolo na Yesu Masia ete le mapeta mo se mission bolingo na yo ezala na biso na kombo na makela na Yesu Masia to bi amen. Amen. Salut mes chers internet, bonjour à tous. Topesi bino mbote, bomsana kolanda kaza lenati pro nzamba pambola bino, akobana ko batela bino devant ba téléphone na bino, bo continuer toujours kolanda CLTV 25 pro topesi bino mbote, boza jamais décelé na zana invité na ngai. Aza mupayate na biso da sa leka boyokai, aza prophète de Dieu, aza pena nzamba benga te o prophète te o solo. Azana droite nanga nazo présenter mais boyebi na nous ata mupate parce que déjà ça le cas dans cette sola na esi boyebi epé aza mupane na na pesa embote. Bon dia pasteur. Bon dia maman Laetitia. Saudi pai. Ngolo Yesu zali bongo bino. Nzamba zo batela. Egrele tonga na nzambe. Musala ya Yesu Mashia ezo tambola malamu na ngolo na ye toujours remercier ka bolingo na Yesu. Amen pasteur. Tozoko baga na thème na biso ya le monde dans l'église. Merci. Pasteur, pour que o mundo dentro da igreja? Tuza kawana. Bon, motuna moko penza ezali pertinent. Ya on a loba mingi bato ba comprendre nga so moni libanga mona beti na langue française ya munoko danga tena lobaka. Mais so po gil na portugais comprendre pe kaka mais le rôle et monsieur za na lingala donc ekoki ko zala msou mélanger. Eza thème moko auto thème moko pertinente. Je pense que lelo Monguna nde mutu azolinga abebisha o ezali milimo ya bato. Pourquoi azomema makambo wana na kati ya église? Soki tolingi tozonga kala Yesu Mashia Nzambe tango abimisi bana Israël na Égypte. Apesa bango recommandation moko. Na mboka o bino bozokende mabelo na pesi bino. O ezali coutume to habitude vie ya nation ano bokokuta kuna bakanane ba jebuze ba onion so esuki na bazeu wana abi bokoki ko imiter o ezali culture na bango te to lolenge bango bazalela kate po Israël ezalaki peuple mis à part o Nzambe aponaki po ba démontrer na mokili o ezali bomo ya Nzambe pe ki vrai culte o ezali adoration soki totie entre parenthèses lelo pe église ezali Église ezozala nani? Église ezozala ngai na otoza ba membre ya corps de Christ. Mais ce que tellement Nzambe de na Israël na kala apekisaki bango bazwa o ezali modalité culture te kolata te ba fête te ya o ezala ki ya peuple païen auto ba nation lelo siko monguna lokola lukaka banda kala kobebisa o ezali bana ya Nzambe po biso nyoso tuta na kati ya Nzambe Nzamba zoloba azosala moto na image per ressemblance na ye lokola monguna lingaka bebisa moto yango na bandango depuis kala tiomona trouble nyoso ya na Adam oye na tour de tangwa Noé tour de Babel makambo na nyoso eza persécution o monguna banda kala alandaka o ezali église yamona siko tango bana Israël ba yiwana Nzambe azopesa bango de o ezali avi bokokende kuna mais bozwa makambo na bango te bokocha na kati na bino po bino bosala ka vrai culte vrai adoration o ezali bo adoraka ngai mais malheureusement tango bakota ki bazalaki malamu mais au monde au fur et à mesure so tangi na mokanda depuis mokanda Josué rentrer na bango na Israël na terre prometida ti okomona ba juge ba ye ba prophète ba okomona e bande ozala moment moko omona soki roi moko atelemi ba obéir Nzambe soki roi mususu aye ba koti na idolâtrie lelo pe makambo ezo sala mebele na église donc monguna mutunde a persika donc me makato alandaka a persika o ezali église po ayebi ke soka kotisi mokili na kati église oto ya motuya tokotanga ta 5-4 te mais ya motuya ezaki peuple de Dieu ba ko perdre o ezali royaume des cieux pour tout ça na royaume des cieux. Parce que tant que yo ba monde wana monde siko ya wana to mona kaka monde ya monde te mais to mona to sana ba royaume mimi balé kaka
tant yo zolo ba monde dans l'église mona liboso église ezozala nini corps de Christ nzoka paradis c'est lui-même Christ parce que tant moto azo monde azo même en église donc on mener royaume des ténèbres na kati ya bomo inaye. Donc objectif ya mabe o monguna yaka nango pona ko kocha mokina kati na église et ça pour détruire bato ba ko zonga na o ezali na paradis te na royaume de Dieu. Ok pasteur, ok prophète Meshak tozo continuer kaka makambo ezo koma na kati église non to le blaga na kati ya monde mabina bakolata bane bakotsango bino mo ba pasteur to côté ba bandimi na bino. En réalité yangona tant tozo banda na lisolo nanu otobo moy ngalinga mingo bengo lisolo mais bon moya bana Israël pour zamba le bien ancienne alliance Israël ki biso mo lakisi tant nzambe azome mabiso na bomo ya bana Israël ezo lakisa biso ka ke par rapport ya na kati kuna nzambe déjà anda okebisa batu bokokuta batu na mboka wana obino oto ba voisin na bino obino bokoki jamais ko landa o ezali lo lenge na bango ko ezali sama. Parce na motuna na yo en réalité tokoki koloba ke lelo mingi ezali ke batunde bazo copier libanda po ba memango na kati église. Oui. Ezali penza kozanga o ezali enseignement po yeso zo loba malamu na mokana abi peuple na bazo kufa po bazangi koyeba ye. Donc ce que yango no somona s'occuper église moko o bazo tolérer o yazo tolérer po église ezanga ina yo mais to bengango eyanga nelo to ensemble. Ce qui ensemble wana lieu de culte wana bazo tolérer o ezali ba comportement mondain et kota na kati lieu de culte wana ce que tala bien enseignement ni bango ba fandeli. Pour doctrine ya Christ et au permettre makambo wana te na mokanda ya 1 Timothée Paul azolo pas Timothée azola kisa ndenge nini basi bakoki kozala na o ezali na lieu de culte bakoki kozala o ezali basuki ya melaite ba bijou te kolata bilamba nyonso eza extravagante pona nini po alingi mwasi nyonso po ngana yo toza mwasi ya Christ toza basi te po batebele batsa na pluriel non toza mwasi ya Christ ngai na yo atako lingomba mobimba mwasi nyonso sengela zala na pudeur po bombi nzoto wana ezalaka kaka pona nzoto na yezo pertencer pa mobali na ye. Donc yango rozomona ke lelo mutuna wana oyo tomboleza mutu ya makasi par rapport ya enseignement manque ya enseignement yango wana nde mutu ezome mapenza lelo mokili efandisa mingi na kati ya ba ensemble toloba na kati na église te soke komi na kati église donc komi pire donc komi pire. Ils ont moni sama na kati ba ensemble ba comportement moko songolo mais soki o telemi comme pasteur yeso apesio pour no tambusa ba mpate na ye o telemi to za firme te na doctrine ya Christ là esika o ezali comportement wana zo moni sama na kati église e ko zwa bomo ina kati ya bandimi na Yesu Masia bino mbe bozoti kanzela to zo mona ba pasteur amuntu pe ya mondimi oyo ninga zo bina yango te atiki akota ozomona bena ser walati mabe penza mabe scandale mais botika bino bo tolérer bino ba kambi na biso yango ozomona na mokanda ya Jean Yesu azolo ba malamu bino bokoyeba bosolo ko kangola bino hein Jean 8 elo oni nezozala moto nyonso nzamba azoloba azobenga moto nyonso ayepa na ye ndenge azali mais to continuer kate na vie o to kotela ki pa Christ ezala comme modèle na ngai o ngana ko marcher nango ti mokolo Yesu akoya akozwa ngai donc ngoloba nakoki ko ya pa Yesu bandi mais parole de l'Éternel parole ya Yesu Masia sengele bongo la ngai nakoki ko yepa na Yesu Masia molango masanga mwasi ya ndumba ndoki donc comportement nyonso ya mokili o nazalaki nango libanda nakoki ko ya nango na kati ya Christ tango na ko kote pa Christ sengena zala transformer yongana na mokanda Galate kuna Yesu azoloba vie na biso wana kalata pe Efeso azoloba ngo donc sengeli to abandonner ba vie na biso Pierre pe azoloba ngo to abandonner ba vie na biso akala auto zalaki nango auto heredaki yango epa ya bakoko na biso vie wapi vie ya masumu pour lelo to zui vie wapi epa ya Christ to zali laver to zali régénérer na makila ya Yesu Masia sko yango zomona tango moto vie wana ezo continuer donc nano aza franchité nano aza liberté pour Bible ezota sa biso na mokanda ya Jean 8 bino bokoye ba bosolo ko kangola bino nzoka mokolo wana na Jean 14 yepe solo bangana zali njela solo pe bomoy nzoka bosolo na bosolo c'est Christ bosolo ngotroye ba na nzela ya doctrine o Yesu Masia zo pesa bane ba olakisa bosolo ngo bino te basali na nzambe mama basali na nzambe mutu ba olakisa bosolo bino bote bien te seke to lo non le problème est aux alanine le problème est aux ala soko moni na école moko
bana nyonso ba échouer oui wana okoki kopesa faute pas ya professeur mais soki kaka eza na quelques pourcentage moko ya moke ya bana ba échouer même misusu wana moni bango na ba nota moko de toloba na portugais distinguidos hein donc ba zwa pena connoté bana wana donc il faut tala siko minorité wana o ba échouer pourquoi faut landa pesco évaluation na bango pas balakisi na école soki tobi po bible bisa biso na tire sengeli pe enseigner biso pas balakisi ton école ezalaka ke tozalaka voir même na évaluation o ezalaka de chaque jour au molakisa azoya to professeur azoya na école azalaka na évaluation to benga na portugais évaluation continue donc chaque jour ya cours azoba ke élève azalaka kimia élève va répondre à ba question élève aza intéressant soki kutu mukolani élève va répondre ba question tu comprendre mais qu'est-ce qui se passe ya azalaka boité c'est la même chose évaluation salamaka bosana te mama Laetitia na bandi kuna biso baola na biso na canal pro to beloko moko mokilo eza loko l'école soki mokilo eza loko l'école enseignement obiso to swaka yango o ezali na kati na mokanda o biblia donc enseignement mobimwe ko pesa na école o ezali o ngana o tokozo na kati ya biblia soki to lingi to zwa o ezali directeur ya école o c'est lui-même le Saint-Esprit Yesu Masia soko lingo tuna ngai ba Minerval to ko futango boni Minerval c'est futama Minerval futama na makila o Yesu Masia atangisa na ngoma na Golgotha. Soko lingo tu na bongo examen to sala mokoloni. Examen ya moto nyonso ezalaka diariamente donc na évaluation to examen oyo esale maka na mokili oyo esala maka chaque jour. Mais to za na examen moko final mama. Soki lelo nzamba bengi ngai ototolo ba soki lelo enlèvement salami ezali libiso examen final. Mais soki pe enlèvement salami na nute soki na kufi lelo ezali examen final. Là siko esika nyonso ekozala déterminé yaka na on église olataka ndenge nini obinaka ndenge nini osalaka nini na église mais bosana te ozali na mokilo mokolo na mokolo ozozwa leçon ndeko pazo landa na nzela canal pro 25 pro ozolanda o ezali émission oyo ezali enseignement mobimba ndeko azozwa tant oya kozwa na ozala interpeller Yesu azoteya ye Yesu azopesa ye o ezali malakisi ce que zo dépendre na élève malakisio nazozwa na ko appliquer yango auto na ko appliquer te bosana te ne école ezalaka soki mutu nyonso soki ne chaque jour à cours to na kayena bikiti est-ce que moko l'examen to na kayena biki pona ni po esengeli basala évaluation ya capacité intellectuelle na yo yango nozo mona petango to na église o ya na bible mais tango kende ko pratiquer makambo ozo ekola na église pasteur ozalate bande ko na ba kozalate yo moko esika okutami siko ozo sala tentation ye liboso biramba moko omoni ya mabe okoki olata comportement moko ya mabe donc ozo mona enseignement zo na église yango na muteko boyisa yo omoni ke toza ensemble pozo take biso mingi basali na nzambe o bino ne boko tsango pai bino nde bo tolérer nyonso en réalité soko tali malamu tozo pe ko culpabiliser ba paté na Yesu te bandimité mais soit aussi exemple no so mona ke monguna nde mutu donc to sosolisa bandeko ezaboye bosana te ngai na yo toza projet majeur o nzamba sala na mokilo ya se ce qu'on nzambe soki azali tokoko benge na portugais to bengaka investidor donc moto alinga investir eloko moko nzambe aucun jour asala investissement o ya yebi ke kopesa te to yesimba te eko échouer non jamais nzambe azwa investissement tune nyonso atsa yango pa mutu yango no mona ka mokolo wana tanga moni capital na ye atindi batu atindi ba représentant ba prophète nyonso ba ye mamoni capital o ezo simba te tikanga mona me ma capital o eleki ba capital nyonso tonto ba capital ressources mbongo o tsoki toke na nzela mokili kuna ye moko ya apesa vie na ye pona sauver mutu donc poto yeba ke ngai na yo toza très cher siko monguna pa yebi poso okena mokanda Esaïe 14 na Ézéchiel 28 nzamba zoloba Satan Lucifer basala na ba matière précieuse nzamba zo benga na portugais to benga abengi acheferidor de medide lingoloba oyo nyonso nzamba ndeko sala po oyo komema beauté na mokili andeko sala mesure nango to asala expérimentation nango et pas ya yo Lucifer mais tango akomi pa na ngai na yo moto nzamba aza molimo mokolo wana le sel loko esalema nanu esalema te na mokili molimo esala matériel physique nzamba za molimo me andima mokolo wana molimo ezo fina mabele pone pesa ngo forme
siko tellement monguna yebi ke ngai na yo toza image pe ressemblance ya nzambe yango no mona abundisa biso ponini po yakanisaka soki abundisi ngai na yo azoko bebisa projet majeur oyo eza ya nzambe nzoka nga kuna asepelaka mokolo oyo asalaka ke mabe ekota na mokili nzoka mokolo wana nde ebongisamaka mpo nzambe adetermine ke akovisite mokili nzambe aniata mokili oyo siko yango nozomona tokopesa oyo ezali culpabilité pa bandimi te mais mokolo wana oyebi ntango bana Israele babimi nzambe ayebisi Moïse na mokanda Exode après Exode 14 ayebisi mo ntango bokobima bokutana na ngai na Sinaï mais ntango Moïse ake 40 jours 40 nuits na Sinaï est-ce que Aaron mutatindaki bana Israele po bakeki kosala veau d'or ba adorer non pensée wana emataka bato yango wana ndeko na nga bosana te pensée nyonso emataka na mutu na yo ya mabe catégoriquement classifié en que ça pensée négative diable mutazo komba yo pensée wana mataka yo ola tamabe oya ko séduire ndeko mobali to mwasi na église oya ko séduire pasteur oya ko sala makambo ko mema donc de fête na église yeba eza satan mutazo ko utiliser en fait muswa lobie abinga na moni yemo du pasteur lati fashion bosonga lati sani kasi tant tozoloba pensée mabe wana atape soki etake ngai pasteur mosala nzambe eza mbala moko satan mokolo wana pensée moko négatif et mati pa bana ya Aaron nabad na abiu et matape lisusu pa bana sacrificateur Eli ofini na Phineas pensée mabe mati pa na bango bake kozwa moto étrange ba kotsa ngo na kati etumbelo ngana oyo toyebi lisolo wana to bomoyi wana nzambe aboma bango dengolo ba soki ngai pe na za mosala nzambe pensée wana négative et mati ngai ya komema peuple de Dieu na libunga moto ya bapaya na koti na église tant aux autres monte dans l'église aux autres la moto étrange tous aux côtés de l'église nzoka na église nzambe tant ayebisa Mose aso yebise ndengo zo tonga tabernacle après ekomaki temple salango selon les modèles donc selon les modèles ningi koloba nini oyo yo moni likolo yango yo kotonga na se nzoka Mose likolo monaka nani Mose likolo mona rien que kaka oyo ezali corps de Christ pour tabernacle to temple c'est corps de Christ siko eloko ni zo salema tango mutazo mema moto étrange na kati église azoko kumba nde oyo ezali misala mabe azoko kumba ezali Lucifer na kati église donc ozoko sala ke molimo mo santa fanda lisusu wana te ozo bengana yonde muto bengani molimo mo santa donc en réalité bisonde sengeli to lakisa to enchaîner peuple de Dieu que tango mutazo yeba bosolo yango nazo mona eza processus moko ya oyo ezali muto sengeli ayeko la penza po nzamba zoloba donc oyo ezali peuple na to ko zala enchaîner pa aye momo parce que eloko ni ezali mondi misoko zo ya na église na intention kaka ya ko bala ya ko voyager ya ko kende poto ya ko zwa mbongo ozoboma bomo na yo po bible zoloba na ngana yo na mokanda ya Romain litombani nazo nyosha mokili kasi na bongisa bomo ina ngai dengolo bake liboso nanu ndenge mokanda matiero bana biso to rechercher aux alliés royaume de cieux na justice tango nyonso etikala ezala biso matabisi soko luki liboso bokonzi ensemble na kati église o ngano tozozala par to membre ya corps de Christ la tozala béni donc ngolo bake ngai pe comme osena nzambe tango mama Laetitia zo tuna biso mituna oyo ezozala muito interpellative nde to wana portugais donc soko interpeller ngai donc na koki ko salo ezali erreur moko te OK prophète Meshak merci nzamba pambola yo mission d'une église eza nango na kati ya mokili o bon en réalité nzambe asala mokili oyo totanga asala ki Eden ya mibale po Eden esika dans ala ya mibale ya liboso ya ngwana esika liso azala ndenge mokanda ya Ezekiel 14 zotalisa biso pardon Isaïe 14 na Ezekiel 28 tango nzamba asala ki moto objectif ya moto ezali ke moto adorer nzambe objectif ya moto ezali ke moto adorer nzambe a contempler ka gloire ya nzambe pe atonda kaka nzambe siko tango shit eko kota na kati Eden moto abimi na Eden eko sala ke nzambe singala ke azongisa o ezali misala maboko ne projet na yewana projet nzambe koki ko kende boete nzambe jamais atikala ko bua kato ko tika ko sundola o ezali projet na ye yango no mona avoir même moto tina mbete hôpital nga kufa mais bolingo ya Yesu zo landa ye po abongola kaka motema siko mission église lelo ezozala pona kaka rien que kaka ko récupérer ba âme nyonso perdu pona ko zongisa ngo na paradis
moto tango azokotisa makolo na église tango moto azokota na ensemble wana tango moto azokoma corps de Christ ezosala poka tozonga epai na papa esika touta po ndenge nzambe azotalisa biso na mokanda ya Efésien nguna premier atape Efésien di na baverset nango asuka église eza corps de Christ soki église eza corps de Christ tango nga nazoya mpona na s'attacher po tozalaki détaché lisumu ezoko détaché mutu na Yesu siko lokola l'église eza corps de Christ engolo ba mission église tango moto azoya na église azoya mpona a s'attacher na mokanda ya Jean 15 Yesu azoloba yaza nzete biso toza be étape pe a continuer koloba étape nyonso elongwaka na nzete ekobwakama ekotumbama nzoka tango nzambe alobela na langage moko prophétique tozomona nini alobela biso da concernant ya jugement kotumbama ezaka makambo ya moto oyo ekokita pa na pa bato oyo bakokota na paradis te donc mpona omona ke église mission nango eza mpona korécupérer baâme perdu koattache yango lisusu na Kristo mpo tokoka kozonga na oyo ezali na paradis mpo bosana te nde tolobi na ebandeli na mokanda ya Genèse de kuna ntango nzambe azoforme moto mpo nzambe liboso akréaki moto après aforme moto Genèse première kuna 7 nzambe azocréye na premier 27 mais na 2:7 nzambe ntango azoforme moto a formé corps mais corps ezalaki kaka bongo corps eza nango vide informe la même chose ezosalama na création mokili mpe ezalaki vide informe mais eloko nini oyo yaki komonisa ke oyo eza mai nzambe nsima akabola nini oyo ezali mai ya likolo eki emata oyo ekobengama ciel ya se etikala ebengama marche ezalaki lumière donc nzambe esengaki asouffle donc bato touta na kati na nzambe nzambe ntango asouffle esali nini corps wana ekomi être humain yango namonaka ntango Psaume 146 ezoloba na biso soki molimo na moto ekozonga bobele kaka mokolo wana kokanisa na moto esili molimo moto ekozonga wapi molimo moto esengeli ezonga epai ya nzambe mpo ewute epai na nzambe siko mabe nini Lucifer asalaka pa bato alingaka te milimo ya bato ezonga epai na nzambe yango nakomona siko bato ebele bakolela na moto siko eloko moto interpellaka conscience ya bato soki tozoteya kanisa malamu nga ndenge naza be naovivre vie o Michael Jackson aviva nango te nazovivre vie ya Lix to baprésident nyonso ya mokili baviva nango tolobi teke baa mabe me mpo tobetisa bato libaku te mpo mateya Yesu masi ezala mpona kobetisa bato libaku te mais soit disant ndenge mokili elobaka bato wana nyonso baza na bapacte ya milimo mabe basala bapacte na Lucifer bato wana bavivre vie moko ya luxe na se ya ntango ngai na vivre via l'ixité mais mokolo asuka nakutana na bato wana na enfer omona teke eza injustice o vivre via l'ix lokola bango te na se na ntango o vivre via l'ixité mais okende na bango bokutani na enfer omona teke yo nde moto ozoperdre donc soki awa nasenga nakoki kovivre via l'ix wana te ndenge makambo ezosalama siko na mokanda lik kuna je pense lik 16 nzambe azoloba pas riche yo wana koko abala ya mamuta zoloba po c'est lui-même Dieu pourtant tout le monde a chaîne d'Abraham donc tolo ya Abraham o esika Lazare akutana nzoka repos eza na onka kande na kati ya Yesu Masia azoloba pas riche yo na sekuna si o vivaki via malamu siko comme tour ya Lazare dengolo baketo sana récompense moko penda tango Pierre azotu na Yesu libonza na biso ezali nini biso tozolanda yo totiki mabota. Donc ndeko ayaka na église soko zoluka mokili na kati église olingi ope okuta na église bima église wana eza église ya Christ te eza pona ko choquer mitema te mais tozo pona to interpeller conscience ya bandeko soki oyebi bosolo ndeko kangola yo miracle liboso mutaluka wana ndeko mo si nzamba sala biso ngolu to sala émission sur délivrance nzamba atushaki atuni délivrance eza nini nzoka soyi totali malamu na mokanda ya Jean 8 yana délivrance liboso ezalaka moto ayeba nde nzambe ayeba bosolo il y a des fois aux ana posa imposition de maître oyebi nde bosolo na so okena mokanda 1 Corinthiens 14 non Actes des Apôtres 14 apôtre Pierre akena mboka moyo bando benga malistre na Derby akena mboka na tanga bandiko te liloba na Yesu Masia ezalaki na mokakatani moko moto moko yaki paralytique kuna na sima. Au fur et à mesure azoyoka liloba na Yesu molimo na nzambe souffler kati na apôtre moto wana azozwa bokangola mina ye mbala moko apôtre Paul abi pa moto wana yonde kwano sana oui yo telema na kombo na Yesu Masia lokote toko na yo basalaki imposition de maître
ayoki nini bosolo nde nani o na mokanda Jean 14 pika yoba ngai nazali njela solo pe bomoyi bosolo nde Yesu Masia au fur et à mesure ya yokaki bosolo wana makolo na ye etelemi. C'est la même chose pesusu apôtre Jean na apôtre Pierre na liboso temple Formosa bakuti mokaka tani wana basala qui imposition de mettre tout ça ne loko ko pesu mais auto pesu na comme Yesu Masia loko tateli. Donc délivrance ya liboso mutu oyo mitungisa kozwa délivrance ya makambo na yo ya vie na yo blocage freinage bo tutu po nyonso wana eza na matabisi liboso liloba na Yesu Masia bosolo solo kangola eko kangola. Ok, merci prophète Tozokobaka émission na biso en tout cas tokende bien vraiment prophète le monde des années. Bon, en réalité ce qui tokei bien au romona ba monde selon mokili au romona ba monde des ebele. Tout ça na monde terrestre o ici ka tozoni atamabelo tout ça na monde cosmique likolo kuna tout ça na monde ya océan o pesa ba monde ya ba monde. Mais par rapport à monde tant nzambe abengaka mokili elinga olakisa kaka ke po tant nzambe a permettre que yemabe azwa bo konjia mokili elakisa kaka reinado auto bo conjunion so ya mabe esika Satan fandi. Na kolinga to tanga kaka o ezali mokanda ya ataka o Bible na ngeza ya portugais na mokanda ya 1 Jean 5 na 1 Jean 5 kuna partir à 19 tina 20 soko to tangango to komona ke na 18 pardon na 19 ezolo baboy. Sabemos que somos de Deus e que o mundo todo está debaixo do poder do maligno. Toyebi que tozali nzambe pe mokili mobimbezana se ya puissance to na domination ya yemabe 20. Sabemos também que o Filho de Deus já veio, déjà que mwana na nzambe saie, e nos deu entendimento para conhecermos a Deus verdadeiro. A nossa vida está unida com Deus verdadeiro. Bom, exali na união na nzambe azasolo, unida com o seu Filho, na mwana na ele, Jesus Cristo, Yesu Masia. Este é Deus verdadeiro e esta é a vida eterna. Basuka ka pa nzambe ya solo to babi Yesu Masia nde yaza nzambe ya solo auto yaza véritablement Dieu pe yaza vie éternelle. Pendant kaka kopesa ya no par rapport tout sur le monde des années monde lelo sur le langage prophétique o na kokota na dimension molimo ko comprendre monde tant nzambe zo la biso monde ezo la kaka o nyonso ezali banda ya Yesu Masia o nyonso eza na domination ya yema be Satan monde auto ba nation yango wana omona na Israël na tango kala nzamba na okabala bango ba nation na Israël bisa bango bo copier o ezali bizali la ba nation te poni ni nation c'est comme monde ezali monde Égypte c'est comme crocodile de Nil ezali pharaon zo représenter na nation représenter o ezali Lucifer monde c'est comme Babylone na nation représenter Babylone comme Nabucodonosor azo représenter ezali Lucifer monde o ezali principal de l'union c'est telemi ya Perse. Donc ozomona tant nzamba zo la biso monde na 1 Jean 5 19 monde l'union se fansami na domination a yema be Satan. Parce que tant mondimi azomona monde tant ozolo baketo mais monde dans l'église ingolo batozo mema o ezali monde ya mabe to misala ya mabe to force ya mabe négatif moko boy na kati ya église ozani po singeli to séparate ce qui monde ezali domination nyonso espace nyonso ezali dominé na ye mabe ndenge bible tesi biswa et nikolo bake église ezali lié ya ba santo église ezali paradis ndeko Patrice nzamba sunga mba bitango bandimba ya na église ba ya ozwa déjà passe visa ya kokenda mboka na nzambe oui pour les églises auto ba ensemble ezalaka to benga consulat auto ambassade yakona na mutu mususu aza malade abibombe mangaka na église po abike territoire wana eza territoire esika drapeau ya nzambe telemaka na kobeta lisolo moko oyebike Moïse azalaka général Moïse général oyo pour abima Égypte na 40 aux adam mutu mobali o ya salami déjà bali o bocho zana bana etc. On me fait neto na portugais. Moïse comme général ya armée ya pharaon o na tango na grande puissance a conquérir ma belé pe pour na pharaon comme prince et sengela ki bozala na lune de front. Moïse azwa na ba front wana akenda ka pa telemisa pe o ezali ba drapeau ya Égypte. Mais mokolo moko bakutana na bitumba na désert. Il y a un psaume 44 sur le psaume qui papa na biso balonga pona bitumba na ba cheval na bango te pona bépé na bango te ba balonga ka na combo ya l'Éternel des armées. Et là on est au salma mon ce temps wa kewana bitumba na se Joshua zobunda
mais nzamba yebise po bino bolonga secret zali ekulu sofo etelema nzete soko etelemi likolo ya ngomba nde bino bokolonga soki nzete ekiti bokolonga te. Arona ire esengaki baya kosunga mose batia mabanga po esengaki loboko etelema likolo. Mokolo wana ntango basisa kolonga bitumba wana Moïse abengaka nzambe Jova Nisi, donc nzambe aza drapeau na ngai. Moïse ko comprendre nini comme prophète oya azalaki. Donc ba bataille nyonso oya longaka wana na compte pharaon en Égypte. Jamais drapeau wana était non po ba drapeau nyonso longwaka sima bato ba revendikaka. Mais tango Yesu atelemisa drapeau na Yesu ka moko longola ngo lisute. Tango Yesu atelemisa domination na bomo na mutu soki mutu so banga nzambe etika longola sute. Yongo mona mutabeli me bakoti na kati gizo yebake omoni lelo na ba ata na ndenge to fanda ka be nature zo ko enchaîner biso. Soki bazolanda citoyen moko atoko zala angolais ou angolaise bazolanda yo okoti na ambassade ata na Angola na koti na ambassade des États-Unis policier militaire angolais akoyeba auto armée angolaise akoyeba kokota na ambassade des États-Unis ya France quel que soit ya pays nini ta akotika la kokota tata pays yango esa mukie po ebi milliers wana mabele wana de ya juridiction mususu. C'est la même chose pe o esengeli l'église zala awa na sena tango. Quel que soit tozana kati ya monde na kopesa exemple poko na mokanda exode kuna oromona makamuni ezo salema pona kolakisa ke po na kati ya Israël na kati ya Égypte pardon territoire o ezala ki occupé makasi pa bana Israël bando benga Goshen na kati ya Goshen soki molili eza na ngambo Égypte ebi ke pa bana Israël bando zala na Goshen pona ni po na territoire na mutazo domina za lumière c'est Jésus-Christ de Nazareth. C'est pour cela komona ke tango pe église lelo azo yeba o ezali objectif na ye na sena tango territoire nyonso sika eyangane l'ensemble mo eza lumière fo ezala wana si tolanda ba témoignage ba tumso ah na ndako pasteur ana tokokata tana na lopango église na tokokata biso bandoke senga to beta tour soki tozo pume photo beta tour toleka likolo te poso toleki tokoya territoire wana eza na bendele ya Yesu Masiya muteza wana. Donc église lelo esengele zalaka millier otolié wana oyo donc bonzambe ambassade ya Yesu Masiya bakotisi mutu wana amoni loboko na nzambe akotaki na maladie ayaki envoûté azalaki likote na oyo yeba lien en famille tanga zokotona comme territoire ana eza ya lien en famille te mutana fa ya libre. Mais soki siko tozo mema mokili na église yango nozomona bakoti mutu ayaki likote ba piora sous situation ya mutu bake balandi mutu fa mettre na église ba beti ba lié yeti na église pour lier wana ezali sous église. Ok, prophète Meshak, merci trop bakaka. Et là on y est ça la partage entre bino ne banda église. On aime que bino basali boza bandi na moi 2 na moi 3. Bandi okola muke pa sibitima o kuna longwe bosi sana bango te ezaka nini. Non, pour te comprendre à peine le compte. Ezo oza nyo kwa mi. Aya. Kile balinga benga mama Laetitia songi. Mais ça mi tuna mo malamu pona ko conforter ezali bana na nzambe. En réalité nzamba benga bisote poto kabwana. Yesu jamais ko benga bato po kabwana. Yango tolo ba makambo teme o za motuya monde au monde dentro da igreja. Les mondes dans l'église. Mokili tango ezoya na kati église yango na mutu esala pa nzambe ko yina nezala raté séparation ezala raté soki na mukanda Galatien ngona ba fruit de sainte ba fruit de ba numéro 1 banda ko panza ba soki mutaza na fruit ya molimo na ba fruit ya molimo mo santo makambo ane sale maraté atako ye mabe Satan alandaka mingi amoni tant on a joué à Nando sur la nande moko yaza ya ba mangombo ba benga ba église des noirs yesu asunga tant tozo partager kolobane mokile lo baka mingi ke nzeto babambaka oyo libanga eza nzeto ka eza na manga etela otombuma etela pourquoi ba mangomba oto ba religion mususu batakaka bango te ba division na Satan akipaka ta kotsa ba guerre wana ba guerre na kati kaka pa na biso to benga ba Kristo. Fa yebi ke femme mabatu na trouble na alongola bino na focus na biso ya nini donc bitumba na biso za la na monguna Ephésiens zo biso bitumba na biso za nzoto teza ya molimo parce que mon église batira ime comme kota na vie de prière kende retourne ensemble qu'est-ce qui se passe pour monguna ne mutazo kota objectif wa monguna ne muta a séparer a diviser bateau mokolo moko bi ka mekango pe papa Abraham na Lot. Mais attaque quoi mais quand on parle Abraham na Lot bi que Abraham suka tant bakangaki neve na Lot bi ka akenda
le sel au mutu o ya joie ba soda a format bango te menda kuna ye akeko bunda contre ba royaume o basana armée bien formée pona nini fruit ya Saint-Esprit ya kikatine o eleki monene amour quelque soit o ezala ki ne vena bima ki l'autre mais azo kende ko soyer poni mungu na mutu akotsa ki ba guerre wana na se pona ni et tension à santé ezala ki amemande l'autre kuna na Sodome et Gomorrhe pona détruire division nyonso yaka na église yaka na waka pona ko détruire oyo ko kende mungam mususu surtout soki oyo kengam mususu eza na vie de prière te pona ni Satan za na posa aboma auto on appelle avec na vie de prière papa siko objectif ba leader ndi objectif ya division nyonso mama Laetitia bandeko bazola na biso objectif ya division nyonso yaka pona ko détruire. OK adage mo lo bara combien diviser pour mieux régner siko nani ya régner wana Mungu na Satan. Ekasi. Yo so mona nzamba. Titile pa vanda penya ovanda pineta bandi so amonika amu. Ya wana tozolo ba eza makambo oyo Satan azoko souffler, azoko kotisa na mitema na bato. Siko ngai ona za mosana nzambe. Tango makambo ane zo sala mana osala nini? Esengeli na kota na bozinda ya prière. Po bituma na biso eza ya nzoto te bituma na biso eza ya molimo. Soki bitumba eza molimo nani oyo azomema division incompréhension bitumba wana. Eza ye monguna. Parce que tant on comprend na kokipe ko fan santé ko na ko yiko alinga ka meka ngo pa ba apôtre mais obi ke pa ba apôtre simbate a côté cette trouble mo makasi so tant na mokanda acte des apôtres 10 apôtre Pierre awuti pa nanda kwa Corneille po amemi o ezali évangile po Yesu mutamema ki kuna nanda kwa Corneille nation moko donc païen auto nation mutazalaki ya mokili ayambi mulimo mosantu et ça des scandales na Jérusalem comment yoke kuna yo ke comme ma évangile Yesu kuna ndenge nini nzamba lobaki to sala awa yo esengaki amour apôtre Pierre abi ngai ya batute so tango na mokanda acte 10 au monango soki ngai na bandaki kaka kote ya molimo na nzambe ye molimo nzambe ye mokonde mutaye a soufflé pas batu wana ngai na tuni bon soki bobatisa mi de ya na molimo pourquoi pas te bobatisa mape susu na mai donc ezali nini esengeli tango amour ezala kati na bato Pierre eko sala ke lokola nzamba pesa ki message ya ba incirconcis pa Pierre ya Paul pardon eko sala ke Pierre ayaki mokolo wana ko rejoindre o ezali Paul Barnabé bazalaki malamu na bandeko bazalaki bakati sama ngenga te tango Paul ayena bandeko mususu o bandeko défendre 100% esengeli pozala na alliance na nzambo kati sama ngenga bakomi ko sala ba division Paul alobango bien abi na telemelaki Pierre mais na bolingo nyonso soki ezalaki lelo pa na biso Pierre loba yo telemela ngai mutu Yesu atikela fongo l'église yo zana alliance ezana ngai mais Pierre a comprendre que non ngai pe yanga Pierre alobango bien na mokana je pense na Pierre abi atako enseignement ya Paul ezam makasi pa batu mususu eza pona ko enseigner biso Yesu atindi pa na pona ko enseigner biso po pa batu mususu ezala bango difficile ko yoka ba vérité mususu mais Pierre a ko comprendre ni non yenzamba pesi ye message amema pa ba nation nganzamba pesi ngana suka awa pa ya Israël mais jamais na ko combattre o ezali o Yesu apesi pa na epona komema donc en réalité soki na mokuse par rapport à motona no mama Laetitia ezali kake soki to komo mona ba division incompréhension ba haine et komo kota na kati mingi boka be basi na bino mingi boka ba ma pasteur nyonso wana dans église mais ndiye moi sinde mtakomo nyonso soki to komo comprendre makamano comme second pasteur esengeli ngane na kota na bozindo na ke koluka Yesu amen ngana kota bozindo na ke koluka Yesu po surtout na motuna opposé soki par exemple mama pasteur a telemi azolo balikambo moko songolo ngai pasteur na telemi pe na mettre en pratique eleki malamu na tuna nde o ezali opinion otololaka ya prophète pardon na kati ote pona kaizaki soki oke kosolana ki dam na pasteur o kona mnora monte mais lelo me ko betaka na pasteur o kaka ayibisi ma pasteur église mo bepanzani mo se wana asala eboit frère wana asala eboit yangwana ma pasteur ba kuma ko lobana no amo mo po seila non omoni soki moto akosala makambo wana ekozala pasi mingi pe bosana te azomemande o ezali problème pa na yemoko naza na passage moko na linga kango mingi na mokanda acte des apôtres 20 na sepela kotanga ngo mingi surtout pona ko interpeller conscience na biso o toza basali na nzambe na mokanda acte des apôtres Yesu azotika clair
dans la Bible, mais autant que dans portugais pour nous comprendre. Actes des Apôtres 20-28, il y aura des Yesozoloba. Cuidem de vocês mesmo e de todo o rebanho que o Espírito Santo entregou aos seus cuidados. Donc, bom me bate, to bom me queba bino moko pensar. Surtout pona oezali bampate o molimo mo santo. Ababi yesu te po église za ya Saint-Esprit po yesu tanga biaki ati keli biso molimo mo santo. Do seu próprio filho. Lokola ba pasteur e église na o ya sombi na makila ya mwana na ye moko. Ok, prophète, comment est-ce que maman pasteur? Comment va second pasteur ou comment? Bon, par rapport à Yandé Kaka, Zamba Azo Salabiso Nguru ya Kotambola, Zambe tango a bengi moto. A bengi moto pour na kosale la ye. Soki moto, on Zamba telemisi, pour na la responsable ya bampate na ye. Et ça moto wana ndi on Zamba zo considéré pas même sous ce qui moi si auto moi etc. Pour ceux qui tokenent dans l'ancienne alliance au romona ni l'ancienne alliance Nzambe aponi o ezali Aaron na bana na to ba levite nyos ba levite ba ki na basi na bango ba levite pe bazalaki na bana na bango basi mais ezala qui permettait bango ba kota na service ya kosala mosala ensemble soko tali Jacob azalaki na bana 12 mais Dina azalaki pe na kati mais pourquoi bazo citer Dina te donc elingolo ba ke Nzambe pe Yesu tanga ko ya lisusu azala na 12 apôtres mais maman na ye o azali Marie azalaki wana Marie Madeleine n'a pas yalaki wana ba Suzanne ba yalaki yana ba tuebele bazalaki yana donc mais ba Marthe bazalaki yana mais pourquoi kaka Nzambe azobenga o ezali le 12 pour nani évangile réellement Yesu Masia so qu'est-ce qu'on a ministère tango Yesu azobongo la map à 5 comptage ya bateau baleki batanga ka bana mibali ba otanga bana basité na bana mikete pourquoi donc na kati ya lingomba Yesu Masia enseignement ya Christ et sengeli epesa ma o ezali pa mibali bato bazana maturité spirituelle ngolo bateke ba basi bazana na maturité spirituelle bazana ngopé mais siko par rapport ya motuna na yo ozo tuna biso concernant ya ba mama pasteur bazozala ba second pasteur en réalité ezaka ka msusu kombo o mokili nde pesaka bango pona nini mobali lokola za pasteur babengi ye mama pasteur parce que tango mwasi o ya za mama pasteur donc ezaka par rapport ya kombo mais par rapport ya ministère te promotionnalité tozana ministère pastoral mobima mokolo moko soke na biblia Akaz abalanaka na mwana mwasi moko mona aka Jezabel. Pourquoi Jezabel a zoté ma wana pas na comportement o mabe pona nini papa ya Jezabel azalaka sacrificateur tellement botaka mwana mwasi te azui il est pas ça la toute imposition quelque soit banzambe na baba kabikeko mais a sala imposition moko na sacerdoce na banga ya molili a imposer mwana ne Jezabel comme sacerdotise ndenge to lobana portugais tango Jezabel a yé tellement kotina makambo wana yo moko yebi lolenge nini Akaz atambusaka o ezalaki peuple à Israël na perdition totale donc elingolo banini soki mwana mwasi moko aye quelque soit mobali nazalaki pasteur mais lokola mokili kaka pesaka komo bapesi komo mama pasteur ndenge ya msusu mama Letio bala na papa Natish bakobenga msusu mama Natish donc ozwinde kombo ya mobali na yo aussi comme mbano yango na pelele koma ko sala msusu bana basi babenga mama pasteur par rapport mobali lokola sali pasteur ezo sala kombo moko ya respect o ezo tambola na ye donc otira lo mona te mokolo moko na ancienne alliance babenga msusu mwasi ya sacrificateur mama sacrificatrice babenga te pourquoi po peuple Israël ba ki peuple moko o bazalaki na loba domine auto connaissance spirituelle ya parole on nzamba pese pa na bango mais lelo lokola msusu mokili ezoko zala nango maza branchent ya kufungwa ma batu pe bazo kotia msusu ba terminologie msusu là c'est bien mais ezo sala thème msusu ye lokola babenge mama pasteur ye azo servir na kati église je pense que ce nzamba kopesa ngolu msusu canal 25 pour ko sala programme moko msusu to le concernant ministère wana msusu to ko le blanc mais par rapport ya motuna na yo tuna msusu ba mama pasteur ba ko ma second pasteur ezo sala penza mabe mingi yo sala mabe mingi pourquoi pour moto oyo nzamba bengi yo ndenge to uti ko tanga na mokanda ya Actes des Apôtres 20-28 yo esengeli ndo sala nkeba po bampate wana Yesu atie bango na responsabilité na yo bampate wana Yesu atie bango na responsabilité ya mwasi na yo te bampate wana Yesu atie bango na responsabilité ya bana na yo te pour ceux qui ont sali bongo soko komo tika bongo soko komo tamala na orientation au mwasi azopesa yo donc okolesa bampate o ezali bilei nzamba pesi yo te mais oyo mwasi nda pesi yo okolesa bampate bilei oyo nzamba pesi yo te oyo bana ba pesi yo
Parce que tant yo komi ko laisse peuple de Dieu o ezali bilei o ezo uta libanda Nzamba yaka mokolo wana pa eli ayebisie omoni ndako na yo na ko boma yo na bana no nio ko tika na descendance te pona ni po bana no bazo kotisa o ezali moto étrange na kati. Donc tant on sali na Nzambe moko songolo atele makate le devant pona ko défendre o ezali e benga melo o Nzamba bianga ye pour servir Nzambe azo yoka o mwasi azoloba azo yoka o bana bazoloba o to tape bas mwasi te bana te be bato musuli bana o komi ko laisse peuple de Dieu auto ba brebis en Nzambe bilei o Nzamba pesite. Donc o ememaka kufa na ministère kufa na ndako kufa na makamonyos. Donc par rapport ya ko comprendre que soki ndeko moko to mosusu atambola kana lolengi oyo to sala keba biso to sala basala nzambe pona nini pour responsabilité wana ya bampata neza biso na mokanda ya Jacques premier yeso zolo baboy jugement ya balakisi e ko sala masa perta ko leka bato biso to sala pourquoi po yonde mutu yeso atelemisa ki wana pona otambusa bampate wana yangwana David kuta zoloba tango akeko bunda na Goliath voire même ceux qui appellent sa vie na yé pour na ko sauver eux allez bampate na ko pesa parce que yo pourquoi au lieu que to pesa sa vie pour na ko sauver bampate o komi ko pesa nde kufa pa bampate o yeso pesio donc o komi ko compte complice na lut auto ours o yazo ya pour na dévorer bampate ankolo pour enseignement nyonso ya mabe auto conseil nyonso mabe ko uta pa moi si auto pa mutu nyonso pour na ko ya ko kota yo memango to stratégie boule na linga boule moko pour na ko tambusa o ezali lingomba ankolo donc ozo zwa o ezali loup ozo kotisa pour na ko dévorer ezali bampate ya Yesu Masia. Ok papa Meshaki to chitela na émission na biso to était bref na remariage c'est normal. Remariage, c'est le dictionnaire. Nada, exactement, on expliqué. Tout le monde a divorcé, a balé sous on a bien un remariage. Il y a des Angolais, et bien on peut, Angolais, et bien on peut. Les amis qui bossent à divorce, a balé les sous. A boyani koto divorcé koto a keso koto ba mechaka bali sous à la alliance a bandé les sous on bien des remariage yango est-ce que bon, en réalité, terme en auto yebi na biso mais tout nyango kaka pona ko comme même si batu na moi dis contradiction de trop na portugais pour moto mais aussi comme moto ko bala eso ya mi balete c'est solo mokolo moko ba falisa ba yeli boso ya Yesu na mokanda ya Matthieu 19 bazo tourner concernant ya o ezali divorce. Batuni est-ce que mon sapé ça qui coûte ayeb ça qui bato sengli ba pesa carte de divorce pas bato yeso oui réellement mon ce temps aloba ki ba pesa carte de divorce ça qui par rapport ya mitema na bino makash obo ça ki nango mais ngai na zolo bana bino soki to ko tanga ngo na portugais msusu o facilité biso eu vos digo porém que qualquer que repudiar sua mulher to ko bengana mo sinayi não sendo por causa da prostituição to pona ekobo e casar com outra comete adultério ou cometer adultério e o que casar com a repudiada também comete adultério donc ngai soki na bengani yo na bali mwasi mususu na como comete adultério muto ko bala na pena o ngai na bengana ki ye pas o comete adultério na mo so ba bengani donc siko yangana moko ba yekola tunaki moto nani akobika siko te mutu azali ko bengana ndete comme on a quatre na bino mo papa bino mo ne bo sande na lobe déjà soki yaki na mokiba ko lokosa songi mingi po ozo take biso mingi mais siko le problème ezo sala nini le problème ezo sala que Yesu Mashia azolo bana makambo kana Matthieu 19 abibino bo yebite tang nzamba kelaki wana tang alo banzamba azolo ba yetanga kelaki Adam moko pona Eve pona Adam moko po tango alongola ki elomo ba to comprendre attendre langage prophétique to langage spirituel pourquoi nzamba zolongola cote moko mais cote mi balete mais en réalité to comprendre logo moko mariage ezalaka déjà bo sangani ya nzoto to nzamba lo ba biso 1 + 1 = 1 zo sala par rapport ya oyo sangisi nzoto mais yo sangisi 5 6 7 8 10 et ça c'est le problème grave siko mais tant que ça on a opené ça officialisé ya motu ya zo zala ni mama Laetitia toyeba
nzamba zolo ba bien apesi ezali ba principe ya onde komo mukomotona bon c'est ce qu'on a kangé ndoki na ko bengane te po uye paso kende kusala nzamba molili mais yesu azo pesa bien ba principe alobi bien wana yesu nzambe mutazolo bango po baloba sute que Paul a dit non c'est Jésus qui a dit okoki ko bengana te soki kaka okuti na ka ya adultère siko eloko ni pesali nzambe pe so apesa biso supe ngolo na bi soki moto akoki ko limbisa koki ebisko yesu aloba ni na mokanda ya Jacques kuna je pense Jacques 4 Jacques 2 azoloba ebite ke kozala ami ya mokili ozokoma ennemi ya nzambe siko tango moto azozala ami ya mokili ebite ke ngano tango toza mwasi ya Christ tozosala adultère pour nazolula mokili na sali adultère donc adultère zakaka ko lula moto bala mais ozolula mwasi mosusu mwasi obala ozolula mobali mosusu mobali obala ozolula mwasi ozosala ezali péché parce que yangwana comme yesu azalaka biso patience ya kolimbisa ngai na yo tango na talaka tango na fingaka na swanaka na bundaka na yibaka na kanisaka mabe nga na za mwasi ya Christ azozala nga na patience wana ya kolimbisa nga pourquoi nga pe na koza na patience ya kolimbisa mwasi onga na balite na nzoto vous avez moi ça ndoki nga bakabona bali so mwasi musu parce ya munene alimbisa papa ni yesu mutu azoloba makambo oyo alobi ke ezali adultère soko ke siko na mokanda apocalypse ata soki na mokanda Timothée zo biso ba adultère ba komona mboka na Nzambe te mene bazo te ya pina na prophète ke meshek ne bazo te ya pina na bala lisusu le problème ezozala il y a des fois to mesiraka te conséquence ya kokende enfer omoni mutu soki bakangi otalaka ka policier akoti na ndako na yo bazolingaka bamema mutu mpo bakanga ye mosusu asala 3 mois na prison mais tala palpite moto akotaka nango tala préoccupation moto akomona bozoluka baintervention ya de fois soki bofuta mbongo atako te eza 100 000 150 1 million bokoki kodefa mpo moto anabima mais siko moto abangaka te kokota na boloko oyo ezali éternel ntango ngai oyo naza mosali na nzambe naosala makambo wana esengeli réflexion moko eyaka na motu boloko éternel ezali pour ceux qui ont nzoto kutu oyo tokobima na biso okobima na après 3 mois 4 mois une année ozobanga bongo okofanda kuna éternellement siko eloko mo nzamba sunga koloba mingi ezalaka omoni lisumu ya lokola anesthésie ndeko nanu ya msusu batonga ete akoyeba ontenga si batonga ana lisapi oyo anesthésie abomaka baselile nyonso vivant oyo eza na nzoto ya mutu passe wana au sentir mais au monake au sentir que l'oko moko boy on dirait bazo toucher mais passe wana oyo et tout takana monter mon sentir c'est la même chose tant que tu pratiques le sumo oyeba que na pratiquer le sumo mais douleur wana le sumo au sentir mais quoi anesthésie si là tout na bato bazoka ba pota minene na mutu amona mutu peno mona comme okende c'est ça tant que tu pratiques le sumo Satan ayaka ko beta muta anesthésie spirituelle muta zo sentir te que l'oko nini on a lingina sala il y a des fois mungu nzambe molimo mo santa ko mo yoki na se tellement posa wana oui tellement posa na moni na mokanda ya Jacques kuna yeso soloba nzamba tikala ko tenter mutu na mabete mais ezali ba posa na biso nzoto muteme makabiso poto sala mabe parce que tant peu muta sala ka mabe akoyi wapi akoyi mamona lisumu ebotaka ni salaire des péchés c'est la mort adultère ezali lisumu parce que salaire ya ba adultère eza kufa nzema mutalo biango siko batu bazo boya na bango ko préférer o ezali vie éternelle ceux qui salaire de péché ça mort mais mutaboy ko préférer vie éternelle mutalinga préférer ceux qui ngai pasteur nazo pona lisumu donc catégoriquement ngai moko na yebike na sali choix na nga clair na poni kufa parce que ceux qui salaire à lisumu ezali kufa mais donc gratuit on nzamba pesi so vie éternelle mutaboy donc gratuit mais mutazo kenene ko préférer o ya reçoit salaire ya kufa yango na mona mutu ndeko moko apesa pe témoignage oke na bar bapesi yo bakiti te omeli masanga oyo kosoma na mbongo no oza kotelema alolango pe lisusu masanga ngo osomi na mbongo no esali yo bozoba obimi mais oye na église esika bapesi yo kiti ya kofanda pasteur pazo umela
13h déjà. Bapé soki tu vas mais kuna na baro mona été que sombaki masanga na mbongo na yo. O sali soki msusu 4h du temps. O langwe pe sali o mabe mais tala ndenge mutu abalolaka o ezali donc inversion il y a principe il y a o ezali ya vie ya bato na se. Mutaso o la pona donc gratuite de Deus ndenge nzamba zolo na mokanda ko mekuna o ezali la vie éternelle. Mutaso ki ne ko pona salaire o ememaka mutu na kufa ndeli. OK, baba monsieur to chité pena to chité ta pona air na biso signal na régie. Conseil ni on peut ça pasteur wana pona minute yo. Holanda biso basé belé ba remarier. Parce que conseil ni ko pesa bango. Bon, conseil za pona biso nyonso. Conseil za pona biso nyonso to za basali na Nzambe. Eza que ndenge ka Nzamba kambi déjà koloba na mokanda ya Jacques Premier. Jugement ya biso balakisi ezala maza apertado koleka oyo biso tozolakisa. Omoni Nzambe alingaka biso na zuwa. Les seuls attributs au tokolo ba msu ya mabe Nzambe yemo amipesa zuwa. Et puis pona zuwa batu msu ba bomaka. Lobi atana bali defana ko na li felu. Oui, ye mutalo biango bongo mabe koma nini. Nazui passage nanga moko nazo po lokola na mona ngo eza na bénéfice nanga na komi ko défendre ngo na manzaka. Mabe wana. Siko eyana batu mibale oyo na mokili tokoki kokosa to yebi nani. Ngai na Nzambe. Conscience na ngai na Nzambe. O mato kita atolo bino na miso afula batu kuna conscience na yo na Nzambe kutikala kokosa yango te. Ayebi bien que salaire de péché c'est la mort. Ayebi bien que adultère eza lisumu. Siko ndeni no yo défendre ke OK. Problème ite. Tokoki ko défendre o to akoki ko défendre ngo. Moto moko ta za moyo ngebene liboso Nzambe mais to benga makaba ngebene par rapport à ngolo Yesu Masia zo pesa biso. Moto akoma kaka juste soki ozo tosha malako na Nzambe. Tant que mutozo to samala ko na Nzambe nde principe Nzambe parole de l'Éternel nde Yesu ako justifier yo juste azo vivre par la foi donc à la foi ngo ezaka kana la foi c'est lui-même Jésus-Christ de Nazareth parce que le lui-même Jésus-Christ de Nazareth zolo bana biso ka adultère za péché yo siko boyino ko yoka Jésus le bika adultère za péché est-ce qu'on vivre dans la foi non donc ce qui conseille ko zala pona biso ba sel Nzambe ezaka kake Yesu alingi biso mingi ndenge Yesu alingi biso mingi rien zata pa Nzambe pasteur mon akatote papa pasteur moko Francine na Congo na pese mbote alobi soka azala no mwana mugi soka ye bakaninga koli lelo tapsunda divorçate mais tanga divorçara donc azala no avec no mature yango eloko ya mutu ya okutu olena lobane bandeli Nzamba sunginga eye shikoyo ezaboy. Le projet majeur au Yesu sala na mokili na ibandeli da toloba yango esanga moto tana lo banga moto ezape ndeko mususu azola na biso za mama Laetitia projet majeur moto ya mibale o ngai ndenge Nzamba sungaka ngai na comprendre eza libala. Oui pourquoi pour Nzambe alongola exclusivement fonction oye esengela ki asala ko créer moto apesa na responsabilité moto donc est-ce que batu basale makawa poto moto asala makawa tango batu mibale basangani OK parce que Satan yebike libala tango esangsaka batu ezaka pona kokokisa po ezali projet majeur Nzamba sala na mokili ko créer moto donc il y a liboso Nzambe otalabi asali moto na image de paix ressemblance et puis que moi na kokana na otalo bena boy moi na kokana na yo na tel papa na tiche moi na kokana na yo poni parce que Nzambe andimi na ya longola image ressemblance oye azoki pa batu akabengo pa yo kanti Satan osebana likamwana parce que c'est pour cela akoya pona nini akoya pona même destruction auto détruire o ezali projet majeur o Nzamba sala après ko kela moto libala cible o Satan ya robet pe to bossa na te divorce conséquences graves tata en cas Nzamba sunga biso ko ba concernant ya ba division ya kan église ya rapona ko détruire Satan rapona ko yiba ko bomana ko détruire kaka biloko na misato siko tango moto olingi o divorcer monguna ko yaneka pona détruire nde o ezali vie ba vie nini ya ko détruire ya yo moko na obino mi balo bo détruire o bo divorcer pardon ponini pourtant mutu Nzamba lo ba ke ba adultère ba ko tana royaume de chiété donc vie de Jésus ça la détruire. Donc yangwana ozomona monguna ko linga kaka attaquer oyo Nzambe asala ngai na yo siko tango azo ya surtout so ozana yo moko azo combattre yo to boko mapemi bala ko combattre bino tango bana ba ya ko combattre bino nyonso siko yangwana ozomona ke ya motu yezo zala oui bien sûr il y en a bandi ko mususu oyo réellement azo regretter ponango a regretter ka ponango mais
oyo eza motuya tobosana te nde tolobaki kaka division nyonso monguna moto amema yango soki omoni mpe baproblème ekomi koya na ndako na yo ngai oyo naza mosali na nzambe ata ndeko aza mosali na nzambe te kota na mabondeli nzambe akolongisa yo okokoka kosauve oyo ezali mariage na yo po yo bitumba na biso ya molimo bitumba ya nzoto te divorce nyonso eyaka eyaka na nzela ya molimo incompréhension nozomona eza molimo eza nzoto te falta de respect mosusu papa ozomona mwasi oyo pena nayebi te aza femme ya ministère te non femme ya ministère azalaka te mwasi nyonso mpe na relation nyonso toyebake mwasi to mobali parfait mwasi parfait to mobali parfait azalaka te mais biso nyonso tozalaka bato oyo toza na badefo oyo tosangani tokomi kofanda esika moko oyo esengeli tosi comprendre esengeli sikoyo tokóma kovivre donc na oyo ezali na communion auto ensemble na bapense tokomi kodiviser oyo ezali bapense décision na ndako kozwa nga moko na okóma kozwa ngo sikoyo na oyo ezali parcelle na ngai donc tokomi kopartage ka oyo ezali bapoint de vue makambo wana nyonso. Ok, papa Meshak, merci nzamba pambola olobi pena bien nzamba pambola yo et na bosani te to comme na fin émission na biso na bi ke papa Meshak boye bieto zana elisusu babi débat mon quoi est-ce que moi ça côté akoki otéate po biso basi to téara to sani nzambe na ngai samedi on zala pena brancher na pio date le 29 zala pena brancher na canal ya CLTV 25 Pro débat pena ya ke moi ça côté ate ba confirmer biso ba ngambo koto baza kota basi ngambo koto ba kota Paul babi selo makomi boza ma brancher boza décider pas Meshak moi mon de la fin na yo et ça bien pour na ba téléspectateurs sur l'ondation na temps yeso pambola abomba biso nkuluna yesu ezala na biso nzamba pambola pêche canal oyo 25 Pro CLTV 25 Pro yesu pambola po ba contenu oyo yangwana ndeza malamu pona bana na nzambe osabone oleke ozalaka na Facebook na WhatsApp pona kotala makambo susu oyo ekoconforter to ekolesa nango molimo na yo te vaut mieux s'abonner awa yo oza mo Kristo pona olesa pe molimo na yo donc nzamba pambola biso to éviter mokili soko koti mokili na kati église to koti mokili na kati na mokili ko détruire yo mais soko permettre Yesu nda fanda na kati na ngai na yo yende tanga zoke sikande garantie vie éternelle. Ok, amen prophète nzamba pambola koleka eto bosani te na simareji na biso ekanda pangi Miguel bambote no ebele na bosani te mama Deborah za ma brancher pour jour ango egoyinda zala ma brancher wana pour Holanda débat wana est-ce que femme ko côté moi so ki côté ya zala pena brancher na biso ba Meshak aloba bien ba padali baloba bien bango so baloba bien pasteur Antonio pe aza notre émission la fois passée aloba pe bien na bosanité bango nyonso baza toza les jours on les 29 boza penza brancher ya Holanda pana CLTV 25 kolanda buzo bate tika bilanda landa o asala kiboye wana etali ote tala yo na nzambe landani badiba bepesa biso maele fortifier biso fongola biso toyeba. Merci na sepeli mingi mbote na mama Deborah mbote papa Achille na lingako mingi ba mbote na bosanité pasteur Makangila ba mbote belé je vous aime beaucoup beige. Miso ngai moni oyo na le monati matoi na ngai yoki oyo na yokate motema na ngai kokite lelo etatu esika maili na ngai esukaka ya Yesu ebandi esika maili na moto ezosuka ya Yesu ebandi ale batinda kiera Ninive yake ina Tarsise likolo kombo ya mokano na Nzambe mbonge mbela eyaki suka babwakaki ye na mai bandeko botala intelligence imene kanisaki nyonso esili
bandeko boyoka matematika moto na miso nzambe ebimi pamba ye misemeli ye mpona kokokisa mokano nzambe Jonas aboyaki na ye asanzi ye na nini oyo nini ye asanzi ye na Ninive parole accomplie asalaka na ye voyo ero utabo mwana na ye abanga na ye bitumba te abanga mbeli te abanga masasi te kasi mokolo atelemi afinga nzambe Israela akufa na libanga ye kasi mokolo atelemi achola nzambe Israela akufa lokola ndeke ma Goliath oyo eza nini ye biso totatoli eza nini ye baninga na nga intelligence humaine elobi soki moto akutani aveugle ata mokolo moko akoki kozongela vision te aveugle Bartime bato mokili batiaki point finale na vie na ye kasi mokolo akutanaki na contre intelligence aveuglema ya Bartime esilaki kasi mokolo akutanaki na oyo akonfonda mayela ya bato miso na ye emonaki lisusu baninga oyo nde nini ye yango nga na tatoli eza nini ye bakondanatio ya bato mayela bato epai ya nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na nzambe eza eloko te nzambe na nga akokwisa ata bakondane nga ona kobota te mpo nzambe na nga azongisaka batrompe ata bakondane nga ona kobala te mpo nzambe na nga abalisaka na ye pe ata bakale kobanga te nzambe na yo azali ata malade kolenga te mobikisi na yo azali asopaki makila na kolokota mpo na yo obela te olenga te mokangoli na yo azali bakondanatio ya bato mayila bato epai ya nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na nzambe eza nango zero nzambe na nga azali akokweyisa bakondanatio ata bakondane ngai na medesi nakobota te eza lokuta mpo nzambe na nga azali azongisaka bato na opération sans cicatrice ata bakondane nga na famille nakobala te eza lokuta contre intelligence ye kotombola bayeba mikitisa contre intelligence ye kokitisa bayeba mitombola bakondanatio ya bato mayela bato epai ya nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na nzambe eza nango zero nzambe na nga akokweyisa ata balakeli yo oyo kobonga te mpo nzambe na yo asalaka na ye nani asalaka lokola nzambe na ngai namoni te akotikala kozala te
Christ Emmanuel.